Bote de partout, vous allez kolanda biso na kati ya chaîne Nabino Ediba TV mwana mboka Congo. Chaîne oyo eyelaka bino masolo oyo ya koyeba ndenge nini mboka na biso ezali kotambola. Ba patriote nyonso ya mokili mobimba. Tokei na Congo, Kinshasa, Bandundu, wapi, Équateur, tobimi Angola. Oyo nyonso ezali mwana Congo. Oyo avandi libanda ya mboka etanke congolais. Kota landaka chaîne oyo Ediba TV okozala toujours à la page pe okoyeba nini ezali koleka na kati ya mboka na biso. Ya lokuta pe ya solo okozala informé awa na kati ya chaîne na bino Ediba TV oyo ekambami na munganga spirituel Papa Edi Diba. Toyena ba message mine na mokolo lelo oyo kopesa bino na mbangu. Uvira ezali en danger. Uvira ezali en danger. Premier point na biso ya mibale. Retour ya Mama Thérèse Bayikwamba. Amelaki biso rapport oyo elekaki kuna na États-Unis. Dernier message tozana ngoya le président Donald Trump a nommé général Monsieur Dan Kayun comme général oyo akoya ko superviser makambo nyonso oyo ezali koleka na kati ya este ya mboka na biso d'ici 30 jours. Ba message nyonso bokozongo na mokolo lelo awa na kati Ediba TV oyo ekambami na munganga spirituel Dokotolo na bango. Na kati émission tobengi le marteau sur la table. Le marteau sur la table, rien que la vérité sur la vérité. Bandeko balandi biso na kati Ediba TV mwana Congo, mboka Congo oyo ekambami na munganga spirituel, toyeli bino lisolo ya liboso Uvira en danger. Uvira en danger. Tolobi te ke bakor oyo tokena ko signer na Amérique biso ya paix entre le Congo DRC na mboka Rwanda ke esali ke kimia ekoti mbala mona este ya mboka place congolais azali ko comprendre malamu vumati. Place congolais aza ko comprendre kitoko mingi te. Kuna toke ko sala accord ya kimia na este ya mboka. Mais tema bangulungulu bazali toujours na ba unité na bango na kati ya mabili. Touti ko songa le 30, donc mikolo touti ko songa le 29 Mama Teresa Bayikwanga ministre de l'intérieur azongi nde pai wapi makamu et affaires étrangères plutôt nde pai wapi nanu mbilinga ezali kuna nde munguna paza ko profiter na niveau ya est akota Uvira po Uvira zonzela ko kende Katanga nde otobeleli topesi mbela biso bato internet bino bakonzi boke na lumbango botinda troupe na biso ekende ko stopper hémorragie wana avant même président Donald Trump na message oyo atindi ya général Dan Kayun po aya kosia kimia na este na biso kosokola ba troupe nyonso bokozwa ba message yango mpe na kolakisa bino na babilini ba message na ba video bokomona yango mpona komona ndenge nini mboka na biso ezali kotambola. Kuna tosili kotika message oyo ya Uvira tokei sikoyo na message ya Mama Thérèse Bayikwamba oyo azali ministre ya affaires étrangères. Na retour na ye na mboka Congo oyo amemi bakor oyo bauti kosigné entre Congo DRC na Rwanda. Mboka na biso ezali message accord wana esinyame ezali mpona kimia pe kosilisa desordre oyo Rwanda akotaki na bayimboko baza kolanda nsima Rwanda mpona koya kosala desordre na kati ya mboka na biso. Nde biso bapanzi sango toye kolakisa bino message koyebisa bino ke même accord bakenda kosigné kuna elakisi te ke kimia ekoti mbala moko na mboka po monguna tozala bakombo na bango Kabila, Kagame, Nanga, Museveni na ba Moïse Katumbi banyama nyonso ya mike wana nde bakosala desordre na mboka na yo congolais na ngai nde pai tolobi ke tozongi awa Uvira ezali attaqué ezali en danger parce que ba troupe rwandaise ezali kaka na kati
batroupe ugandais bazali wana, batroupe burundais bazali wana, na biso moko bayimboka tozali wana. Alors to repousser bango pote des autres ekoka kozala te. Naboyi kotanga mingi na musika oyo ezali recommandé par banani neti bazali na troupe na bango des autres bazali kolanda makambo mingi. Mese Nyambu Rambu nde azali lokola bahotere oyo bazali kosala des autres na minute oyo na mboka na biso. Bakonzi na biso ya Congo oyo balandaka Ediba TV mwana mboka Congo, bokota na lombango botinda basango ekende likolo message ekomela tata mokonzi ya mboka na ba oyo bayimboka oyo balandelaka makambo ya des autres na minute oyo ezali makasi na mboka na biso ya Uvira. Tozali na rapport oyo ya mama Teresa Baikwambi oyo azali kopesa lelo na mokola lelo pote na kotala na makambo oyo elekaki na este ya mboka na biso. Tokolakisa bino yango na etando awa bomona message oyo mama nani Baya Teresa akendaki ko sala ba message oyo ya kimia ya corps ya mboka na biso Congo. Nous avons insisté en tant que République démocratique du Congo sur un séquençage clair. Un séquençage clair entre la paix et tout effort d'intégration économique et tout effort aussi de signature de contrats ou de dispositions économiques ou minières. Pourquoi? Parce que nous sommes de l'avis qu'il faut tout d'abord un minimum de paix, un retour de l'autorité de l'État, un retour des populations déplacées, un accès humanitaire rétabli. C'est le minimum qu'il nous faut pour créer un environnement propice à des investissements, un environnement propice à aussi des projets d'intégration régionale. Et donc, nous sommes restés dans cette posture et je pense que c'est une posture tout à fait légitime, étant donné justement que nous voyons qu'elle a porté des fruits. Et donc, l'accord de paix se concentre tout d'abord sur la création de cet environnement propice. Toute discussion sur des accords à caractère économique, que ce soit des accords bilatéraux ou que ce soit des accords à caractère régionaux, seront évidemment liés étroitement avec la mise en œuvre de l'accord de paix et donc ne seront pas, si vous voulez, dans l'immédiat ou dans l'immédiat juste après la signature de l'accord. Dans cet esprit, les 90 premiers jours justement sont exclusivement dédiés à la mise en œuvre de l'accord et de l'accord de paix. Donc nous ne nous voyons pas dans une logique d'accord économique de manière précipitée. Pourquoi? Il est très simple. Nous savons de beaucoup d'autres régions que la paix, que la stabilité régionale est très souvent consolidée à travers une intégration, à travers une liberté de mouvement des biens et des individus. C'est une leçon que nous avons tirée de plusieurs autres contextes, mais nous sommes aussi conscients du fait que toute cette intégration, toute cette mobilité des individus et des biens, elle dépend justement de ces individus, de ces personnes qui, elles, ont survécu à une période extrêmement difficile, extrêmement pénible. Et donc, toutes ces questions d'intégration doivent aussi suivre le rythme naturel d'une population qui est en train de guérir et qui est en train de reprendre la vie normale après une période traumatique. Et donc, nous insistons justement sur un séquençage qui prend cela en compte. Merci. Bote bandeko bolandi biso na bokebi nyonso na ndenge ya likambo oyo botolanda message oyo ya mama Teresa Baikwamba réponse na ye oyo asili kopesa pote bolanda yango na bokebi pe na bwanya. Alors congolais nyonso fo koyeba na minute oyo totika système ya fanatisme mingi baza na système ya fanatisme, c'est-à-dire quoi? Baza kolinga neti accord wana tokende ko signer oyo Congo ko signer na paix na kati ya États-Unis do na minute oyo kimie kota na lombango na kati ya Rwanda ezala na mtemo kimobima guerre wana ebundi pendant 30 ans même plus. Boyebi ba racine ya banguna nini bakota na kati ya mboka wana te oyo fo senga kebe ekipe ya américain bandimi yango pona kolongola desordre wana nyonso na mbala moko pona koloko tia kimia kobengana munguna
oyo azali na kati ya mboka wana kodestabilize ba programme na bango nyonso ba M23 ba RDLR donc tout wana boeskizenga pour la prononciation. Alors kobenga na bango nyonso pote kimia ekokokota na mboka na biso Congo. Alors congolais ye pona ye aza komona kaka ke ndenge bakiti na kosala accord wana négociation wana donc ndenge bazosalaki yango le 27 lelo tozali le 2 juillet mbala moko esila non na minute oyo kutu toza na bainformation ke Kabila azali attaqué pe azali touché ondire balabi akufi donc tozali kokende na bavérification parce que ezali pe bitumba entre bango na bango kuna bazali kobunda pe koluka nani akozala elonga yango moni tata mokonzi ya mboka oyo azali homologue ya tata mokonzi ya mboka na biso oyo tobengi président Donald Trump ye akimi na lombango akei pote asala oyo ezali ya motuya akanisi mbala moko alobi te mpo na ndenge tosololaki makambo wana nga na desidaki Rwanda il faut alibere immédiate Rwanda mpe alali te akoluka mpe ya ye mpe baoccidentaux baoyo baza na mitema ya zukuzuku mitema ya mabe mpo balingi mboka na biso eprogrese te bakokima mpe na lombango mpo baluka moyen oyo nini bakoki kosala ke bango mpe baya kobundisa toujours mboka na biso sempesa yango moni na bokebi mpe na bwanya tolobi bien ke biso tolali mpe te bango mpe balali te mpona koluka ndenge nini bakoki kosala badefense oyo mpo babundisa mpe troupe congolaise mpo bazwa mpe échec te baleka toujours na koganye nani avantage na bango oyo ezali message ya tata mokonzi ya mboka Trump oyo avote général oyo akoya kosilisa désordre na kati ya mboka na biso Congo. Bolanda message wana biso toza deja na kati ya basource général yango ye wana na kotanga na lombango oyo message tozwi na Twitter. Le président Donald Trump vient de nommer le général Dan Kane comme directeur des mécanismes opérationnels de la neutralisation définitive de FDLR et de désarmement des groupes armés non étatiques sur le sol congolais. M23, FDLR, etc., etc. Il n'y a qu'une mission de 30 jours pour neutraliser ces derniers en RDC. De bonnes choses commencent déjà. Bayimboka tozalaka mwa mitema ya mpito ya kokita. Tozalaka na mitema ya mbango te, mitema ya duku pote meme mwana soki abotami. Ezata abotami mokolo lelo lobi mwana tamboli mbala moko. Non. Ezoka tango iso temps. Temps wana pe ekendaka na kosilisa pe temps. Donc c'est un peu ça. Peuple congolais totikala toujours na observation pe tolinga na biso to simba na luboko mboka na biso kende liboso. Ezalaki ya bino monganga spirituel na kati ya les marteaux. Na kati ya mission tobengi les marteaux sur la table, rien que la vérité sur la vérité, na makambo moke oyo ngai na memeli bino oyo tokokabula na bwanya pe na bokebi. Bandeko balandi biso botikala toujours abonné, botikala toujours sur place côté to pansa sango pe to sala mosala monene pe kitoko na kati ya chaîne na bino Ediba TV mwana Congo. Tellement que na lingaka bino mingi nazalaka soki na pesi ba message na pesaka ba mbote na baye oyo bazali ko soutenir chaîne oyo na mosika pe na pembeni. Naye kopesa susu mbote na leki na ngai oyo na lingaka mingi
fiston kabwena kabwena ya bafiston. Napesi mbote na mama Kasosa Viviane na kati ya mboka Amerika. Napesi mbote na leki na ngai ya motema oyo ayebi ye moko ba secret professionnel oyo tobengi na kombo ya Mike Kalombo Michel Ngoi. Zambe ya lola abatela yo pe afungola ba porte esika ekangamaki na kombo na Yesu tozongisi amen. Naye kopesa mo boss de boss Sule Kauka oyo andimi kokota makambo oyo na kati ya chaîne oyo ezali chaîne chrétienne pe na kati ya émission oyo kitoko na ba programme oyo tozali kobanda na mois de août. Boss Sule Kauka epai ozali topesi yo bambote mingi na ndenge ondimi kotiama yele na o na kati ya Ediba TV mwana Kongo oyo ekambami na munganga spirituel. Tobetaki bambela awa toza koluka ba matériel kitoko po te tosalela bino plateau kitoko ba émission oyo koya na mikolo ezali kolanda awa. Tellement que nalingaka bino mingi napesi bino bambote ebele ba bisou ebele ba membre na biso oyo tobengaka oyo bazali à Londres tokotanga bakombo te bozali tellement que ebele. Nzambe ya lola abatela bino abomba bino epai bozali bolandaka ba émission kitoko pe bokontinue kopartage ndenge bopartageaka po te munganga spirituel nazwa mingi ya makasi pe ya komanyola kopanza pe sango po te peuple mosusu pe azwa ba message kitoko. Tomonani mokolo alobi soki Yesu Masiya azongi te pe toyi koloba na bino bababai ebele bye.